Nazalaki ata millionnaire, nazalaki ata moto ya mbongo, nazwa yanga Christopher Esongo e na London. Nazalaki ata courage, mbele nazwa Claude Wonga, ozala wanga wa motema ye. Présence na ye, ezaleli na yo ekamwisa ngai. Basekaka moto te na mokili. Merlin le Prince aloba, tala ndenge nakoma kolela. Gachel Kisoka kileomeonga ndei totopoto tolukwikila Fredi Ndongala Irlandais, Blanchard etuse na Amerika o kilema. Tozolaka likolo mpe na bokebi na ndenge bana, ndenge bolenge te, toya mpe na ndenge mabe mpo na dynastie eza mystique, dynastie mpe na mystique jigel jigala. Ezwi mpe ntango ya koyoka nzoto. Nzoto eza, toza na yango, toza na yango, totambola, tolati bilamba, eza nzoto ya matisi. Sikimisa tya Fally Ipupa, tya basala un an po bakokisa ye million de vues. Kuna batrikaka te, okotrike na chaîne YouTube na yo, obooste, osali makambo. Excuse moi, opesi ma question. Na chaîne na yo okobooste, obooste, okomi na ba 1 million na 2 jours, ocomprendre? Mais na Utrace, eza chaîne ya bato ya Trace ya YouTube. Donc Jésus de nyonso aza le seul na Utrace. Kimsa tya wana aza danger na monde, aza danger. Fally Ipupa aza danger na monde selon bato. Jésus de nuance, Jésus de nuance. Selon bato. Selon bato. Nga lingaka bamiziki kaka mpona boye, misiki. Totambola nde nalati nzoto. Nzoto. Koluka yo un jour, atotia biloko ndako libanda lopango, opesi confiance na bana ya quartier. Yeba oyibi akoluka ngo kaka. Soki oza vrai mobali, tambola no kaka na mokili, yeba mwasi akoluka yo un jour. Jigal Fiki, mpo ya kozala témoin ya bolingo, lokola bayeba swani balukaka se témoin oyo akoluka raison. Nazoluka yo sola mpo tosala nde amour ya basantu ande nyokolaka te. Yaka tofungola Bible, totanga nde verset ya bolingo nga na yo. Jésus nyonso asisi nga na Yesusu amatisi nga niveau ya domaine oyo nasalaki ya médecine, ekomi na amour. Nga akitisi nga niveau, nga nakomi na nga zoba ye ya bolingo. Dadi Mavunguvungule, Xavier Nzala Lemba ya Dorcas Mwilu, Josiane Baya Diwenge, la figure angélique. Yo nde niveau na nga, Giga Fikipo, yo nde goût na nga, mobali akase wana ke ape na Yesusu tourne nga na bolingo. Berado papa na Messi, Trésor Mpendele, Girese MC Mundele, Fader Mabula, mobali alibinza, Kaiser Deli. Yo nde goût na nga, Giga Fikipo, yo nde niveau na nga, mobali. La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne ya TV, nakoleka nanga na chaîne ya TV, la chaîne la plus suivie. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. N'hésitez pas à liker la vidéo. Bonjour fidèles et internautes, bienvenue comme ça dans votre chaîne Mabria Star TV et surtout dans votre émission Kwangola. Kwangola ezalaka émission oyo Daniel Simanga asepelaka koprésente yango na chaîne na bino oyo esangisaka Bacongolais, Baangolais et Baafricain nyonso et pourquoi pas monde entier mobimba oyo balingaka kotala biso mingi na kati ya chaîne na biso. Tika napesa déjà merci na baye ya ngai. Là je vois mami, balobi mama malamu, mama moko très social, mama Mabia. Airstyle kolo eloko balobi salon Airstyle esika oyo biso tomesana mingi mingi komema basi na biso na kati ya Londres wana mpo bazala bien quoi. Balobi Christopher Songo mwa mobali oyo azangaka eloko te na kati ya Londres wana, contrôle nga Londres parce que Londres fo ezalaka tomele bayoki Christopher Songo. Merci pour le geste, le boss Christopher Songo. Balobi lelo Dani Timanga akoti na jet set epai ya Ferre Gola, le padre Bazuria, ah mokonzi na bango mokolo likolo. Babi lelo Dani Timanga aza na esengo ya koyamba l'artiste. Il s'agit de qui? Il s'agit de Mati Decol oyo tozwa na ye ta ya kobeta lisolo lelo ya dynastie, ndenge nini évolution ya dynastie eza na kati ya terre. Est-ce que bango mpe bazwi temps ya koyoka mpe nzoto na ye nde tokobeta mwa lisolo yango? Soki nakozala même pensée na ndeko na nga ameka kofongola biso déjà, bomona artiste na nga oyo nayambi na ntongo ya lelo. Bonjour Mati. Bonjour mon frère. Boni santé? Santé nanga très bien na grâce ya Nzambe. Voilà. Ya Mati d'école. Ya Mati. Naomona kaka nayebi te dynastie nde bolinga bomema biso kaka likolo parce que basitema yo na komona ya Mati. Sema nazobeta sete tout le temps, kobanga yango te, mpo bilamba bapesaka biso yango, bakabelaka biso yango. O Versas kongana to Versas nayebi te. C'est puissant, voilà, écoute ngai, donc comprendre. Mais toza na bato ya likolo, toza na Eric Latortue, toza na ba honorable Kuti Chomba Malaba, toza na Yamu Pelo, n'importe quel eloko, donc kolobelere. Voilà. Ozo comprendre? Bango baza kuna bato ya base ya Jésus de nyonso na bwala bwa, donc okomprendre bato wana tokolobela yango te. Mambo ya bilamba, ministère tokolobela mambo ya bilamba te, bandi mambo yango sika. Donc ministère bandi mambo ya musique kala, mambo elamba akobeta lisolo nango te, po eza eloko eyaka pa musicien kula ye. Donc eza bakosala eloko nde nabona ozela carton ya Guilem Mayumbi. Guilem Mayumbi, le mannequin de Paris. Nazwa carton ya 30 kilos. Donc bilamba ya na kati ya bana, makambo tu ya banzele ya na kati. Donc soki ozobeta masolo ya bilamba na TV na bisala, elobela nde boulot. Misi akolobelaka kar te, misi akolobelaka elamba te, misi akolobelaka boulot, mpo boulot yango esalaka bakar wana ezala. Voilà. Voilà, ya Mati d'école, bien parlé, surtout parce que nga nalingaka baartiste ya Ferre Gola parce que bazalaka na sagesse moko oyo eza likolo. Je crois ya Mati d'école, Joël Makela na Paris, le grand réfugié na Londres, Dami Toko, Dami da Toko, argent pire. Voilà. Argent pire. Ah, voilà, argent pire na Paris. Ntango akoma na Paris, biso tozwaka suta na ye. Voilà. Akini, pardon, tozokota wana pavillon 5. Asololi so bandaki na Paris, donc western eza nango, mais tomona su. Thierry Wayembe na kati ya France mpe bakolanda biso, balobi bango balela Jésus de Padre ya Mati d'école. Boni nanu masolo nanu ya jet set? Jet set bokovivre ndenge nini? Parce que tomona elobi kozalaki na concert moko obetaki. Voilà, toali na concert acoustique na Halle de la Gombe. Déjà bafan ya Jésus de Nuance, voilà, bakozala déçu te na concert. Voilà, apesi bango yango cadeau comme ça, yango basepela, basavoure, bayebi ke Jésus de Nuance ndenge azalaka, bakoyoka ye mpena bien na boko dévoile. Bazela bango mo bakomona ngo ndenge ekota na internet, bakoyoka concert. Voilà, ya Mati école, bozalaki na bapréparation moko alifaki kobeta na Casino de Paris oyo ezalaki annulé, je crois. Esalaka bino ni ndenge nini? Non, bamusicien Ferre, lorsque bomona ye biso likambo yango ezwi bino, parce que ezwaki nano papa na koko na bino Werrason, eye mpe bango kobeta bino oyo moyen bobeta lisusu eza te. Nayebi te esalaka bino ndenge nini. Vraiment eyaki choquant, mais tokocroise babras te. Voilà. Il faut beaucoup, faut multiplier la stratégie. Yango moto petit concert wana ya Halle de la Gombe. Donc tokoki kocroise babras. Jésus de nyonso azocontinue kotravailler, puis studio tozotravailler, tokomi presque kota suka. Banzembo moko etikali wana, fo tosala bachœur nango, tosala basolo vocal nango, Jésus de nyonso ayemba, asala badédicace, babanda mixage. Voilà. Et puis donc yango wana totikali bato. Donc Casino de Paris toyaki te, mais tocroise babras te, tozotravailler po tosala kaka po tozalaka kaka. Voilà, po bazalaka kaka. Bien parlé ya Mati école. Je crois Pati Nzambe na Londres, Dadi Lenda na France, Fola Mazambi, Rai ya Kitenzi na kati ya France wana akolanda biso, na kati ya Paris, Fola Mazambi. Ngai ya Kitendi, je te salue. Oyebisa ye ngaki boyambela biso nanu Mati d'école. Lelo toza na Mati d'école ya Mati. Nga nalingaka yo moko olobi ke musicien soki akobeta lisolo ya bilamba to nini, aza musicien te. S'il faut dire, il faut alobelaka nde ngongo, voix kaka ya Mati. Je crois pour la première fois bato bakolanda ona na chaîne na biso ya Mabia Star, mama na biso Mabia Star. Voilà, mama Mabia Star na kati ya Londres. Voilà, akolanda biso. Ensemble na ba Jean Paul Kalema, baza bale, ba Francis Wesonga Mbeli, ba Tonton Lukukila Mantiale, ba Sandra Antonio, mama na Angèle, Stéphanie Mbou, donc nakoti na London. Ba Papi Pap Cover, donc y en a beaucoup. Voilà, ba Yansimen, petit frère ya Jésus na kati ya Paris wana, akolanda biso. JC Meya le boss na kati ya Londres, docteur Achille na kati ya Londres, Willy George na kati ya Londres, JP Bwaka na kati ya Paris, bakolanda yo. Balingi nao bayoka nao Mati d'école azongisa bango nano apa toya tokota nao masolo nao ya dynastie ya Mati d'école. Apesa bango kaka po apesaka bango nano na batin oyo elekaleka avant nao toya kozwa nao masolo ya kobeta nano ya bande bozala na studio. Eloko nini batio na motema mpo lelo koma koyenga ye? Ne quitte jamais celui que tu aimes pour celui qui te plaît, mon amour. Motema na ngai ezoreproche nga nanu nasepeli te. Gi bokokolo ya Denis kotisanga ntina destination ya elengi nayoka bien, Héritier Mokuba. Ya Matilengo, oyemba wana, nalingi kaka na champ wana okotilanga Christopher Son, vie nanga moko ya kati ya. Soki nazalaki ata courage, nazalaki ata millionnaire, nazalaki ata moto ya mbongo, nazwa yanga Christopher Esongo e na London. Nazalaki ata courage, mbele nazwa Claude Wonga. Ozala wanga wa motema ye, présence na ye, ezaleli na yo ekamwisa ngai. Basekaka moto te na mokili. Merlin le Prince aloba, tala ndenge nakoma kolela. Gachel Kisoka kile omeonga dei totopoto tolukwikila Fredi Ndongala Irlandais, Blanchard et tous n'Amérika oh. Kilema Vakala, Charlie Mbosharana eh, Amelia Luzolo, Jani Kabwikue, Salabango Claude Wonga. Ya Mati d'école, vraiment nayebi ke na bapalin bobeti maboko, bosepeli. Ah, ya Mati, vocal oyembi esalanga bavertige. Nazali so navandi place moko, nayoki yango, nobi oyo Serge Mabiala to eza nani, nayebi te. Ye Mati, déjà oyoka déjà bato koloba nango mingi mpe bongo nano? Bato balobaka mingi bongo, mais nayebi ke moto na moto ana timbre na ye. Tozalaka biso nyonso, tolandi bavie na biso, bastino mobi, tolandi bavie kes, tolandi bavie Redi ya Misi. Donc c'est ça, yango omoni ke batimbre osala ye correspondre, mais motu na moto aza na voix na ye oyo Nzambe asala ye nango. Serge Mabiala, soki oke o Serge Mabiala oki ya o Mati d'école, c'est ça. Mais baza baene, babeti miziki liboso na biso, basali carrière liboso na biso, et puis biso tozolanda kaka lokolo, mais tozolanda lokolo mpe na bokebi, na ndenge na ndenge ya te, tozoya mpe na ndenge mabe, mpo dynastie ezala mystique, dynastie mpena mystique, gigal gigal. Nalingi non, avant tokuta lisolo ya dynastie ya Mati, tobeta nao lisolo ya Pyromane. Pyromane ya Mati, bino bobimisi Pyromane, nayebi te ozwi mpe ntan ya koyoka nzoto. Nzoto eza oyo toza nango lelo, toza nango, tozotambola nango, tolati bilamba, eza nzoto. Ya Mati, s'il vous plaît. Fidèle ami internaute, nga alingaka bamiziki kaka mpona boye miziki. Nde totambola, nde nalati nzoto. Nzoto. Mama Mabi ya Star Air Style na kati ya Londres. Ya Mati, nabi dynastie ebeti awa, tokoyoka dynastie ti lelo, dynastie ekosala baexploit nango. Dynastie na ebimi te. Pardon, Pyromane plutôt. Pyromane, Pyromane. Single zéro. Merci beaucoup. Ya nzembo moko Jésus de Nyonso atya na Utras. Donc eza première chanson na Utras, Gims atya, Fally Ipupa atya. Basala un an mpo bakokisa 1 million de vues. Kuna batrikaka te. Okotrike na chaîne YouTube na yo, obooste, osali makambo. Excuse moi, opesi nga question. Na chaîne na yo okobooste, obooste, okomi na ba 1 million na 2 jours. Ocomprendre? Mais na Utrace eza chaîne ya bato ya Trace ya YouTube. Donc Jésus de Nuance aza le seul na Utrace. Gims acha wana aza danger na monde, aza danger. Fally Ipupa aza danger na monde. Fally Ipupa. Selon bato, ouais. Donc Jésus de Nuance, Jésus de Nuance. Selon bato. Selon bato. Selon bato mosusu quoi. Parce que Jésus de Nuance aza na ye rien, atie nzembo na ye ya pyromane wana na 3 semaines, na 3 semaines ekokisi m, ekokisaki 1 million de vues et puis ezo continuer kobakisama. Donc aza le seul. Et puis abakisaki bango baabonné, bato bakende kotala na Utrace, bamona banzembo moko esa ba 1 an eza wana na kati, mais nzembo moko bosali kaka 1 mois ya pamba ezokende 2 mois, asa alekaki da 1 million, azokende déjà na ba 1 million 500 000, azomata na ba 2 millions. Voilà. Pati Vunda na kati ya Paris, John Spiritu na kati ya Paris, Jancy Vula na kati ya Paris, Olivier Vita na kati ya Paris, Pichu Ngituka. Eza Ladim Vula ou bien Jancy Vula? Yango ezali Jancy Vula. Voilà. Jancy Vula, Ladim Vula, tokola na mona babumbu. Yaza leki ya Betty Bis. Voilà. Betty Bis moyembaka pa ve Gozi. Ah, ok. Que je salue en passant quoi. Donc voilà. Voilà, ya Mati d'école. Olobi nzoto oyoki yango te, et puis nzoto eza oyo toza nango, mais nzoto oyo nakolobela eza eloko moko boye oyo mpe awa pene yango Fally Ipupa autaki kobimisa nzoto na espace mpe ya ba 2 jours wana, ebetaki déjà ba 1 million de vues wana. Ndenge ozoloba etanke na musique apensa etikali oyoka ngo te. Nazomonaka clip moko, naokanisa ngo, naokanisaka babisi na bango wana basala, nayebi ke eza ya sika, naocomprendre tozapanga, namoni nazoka musique ya kala, musique na ye moko ya kala. Nga na kati ya sika abimisi place mpona place sika, nayebi te soki abimisi sika. Naomona kaka eloko moko ezobeta, naokanisa yango clip donc musique ya kala, ta mosu asali clip sika. Mais na kati wana mpe bato mosusu balobi Innocent oyo, Innoss'B oyo azalaka mpe na kati ya nini ya Ferre Gola, mwa bageste moko asalaki wana, baretrouve yango mpe na kati ya nzoto, ngunzama telema olala makalekale. Nde nakoyi bato babi kaka asali akopie bato, donc asali copie colle quoi. Clip eza lokola kipele kipele kese kipepe, biso tosala na aéroport, badanse dans même classement et puis badanse ya Innocent mpe namoni yango ndenge eza na kati bonga kati yako clip ya kala, nzembo ya kala, mais clip ya sika odire asali clip na mwa retard, nzoka eza lisusu chanson ya sika. Bon, babundabunda kaka, yebi kaka musique eza na Ya Mati d'école, tokota sikoyo na lisolo na biso ya lelo, dynastie. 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 Esika makambo yango. Ya Mati d'école, déjà na kati ya dynastie akoyemba to azwi déjà nzembo? Na dynastie nga natie nzembo te, nazoyeba nzembo mobimba ya Jésus de Nuance, toyembi Digital Fikipo. Voilà. Na interprété nzembo ya Jésus de Nuance à 60. Donc Jésus de Nuance ayembi ba 35, 40. Donc nga nayembi mpe na 60. Donc nzembo ezanga vocal, donc nkunga na nkunga nazobikisa te, nazoyemba so nde tobandi bona koyemba. Bera le Prince des Amunda, les maîtres de leur maître, ayebi makambo tosola, batrésor pembele, mbatable, baronsar Malomba, bel homme, bagianozo, Wilfo pacificateur, baoncle Dani Kese de Parigo, Josiane Baya Diwingi, la femme aux lèvres pulpeuses, donc Gabi Doubi le mon vieux, donc Gauthier Mascotte, l'homme idéal, donc Blanchard et tous, États-Unis d'Amérique, Bibi Chikou, États-Unis, il y a Dédé Armani, Switzerland, Yvon Foucault, puis Sapo chef de ville, la vie dans la ligue Alvan ya Jigal Fikipo ya kopesanga kondime bandeli te, pesanga ya suka mpona katikati soki epengwi wana molimo basantima na yo eratelola ekei na lifelo epai ya Satana. Bamawa Julivano Mbembwa, ngai nasili nzoto, kombo kutu eza na sante, balai ye motema nanga na baplaisir rochesita ya sola anga. Nandimi na nga nazala proche ya lamour Jigal, natobola poche ya bolingo ya siere notongo pokwa kutu bajeune amoureux bakontrole, bapesi nga félicitation ya mosala nasalaki. Jiga Fikipo eza te eloko ekwei na nzela mpo oyo lokota eza mwasi na mobali balingani. Ah, ngai Matima Predana nalingi Jigal na se ya ndoto nalamuki nakomi o mituna nasala nini mpo tokutana sur le champ nafongoli porte molili makasi anga lelo nasineyoma bakoasasine nga mpo na yo papipiripara bakolele bembe na ngai mpo na yo rilikumba nakelela ye bandoto teme bolingo Mapangu te mais amour mituka te mais ba sentiment na yo Gigal Fikiko Jésus de nyonso ye soki oza mpuku ya kotobola ngo madusu na ndako na ngai yebani awa koluka yo un jour atotya biloko ndako libanda lopango pesi confiance na bana quartier Yeba moyibi akoluka ngo kaka soki oza vrai mobali tambola no kaka na mokili yeba mwasi akoluka yo un jour Jigal Fiki mpo ya kozala temoin ya bolingo lokola baye baswani balukaka se temoin oyo akoluka raison nazoluka yo sola mpo tosala nde amour ya basantu ande nyokolaka te Yaka tofungola Bible totanga nde verset ya bolingo nga na yo. Jésus Elias asisi nga na Yesusu. Amatisi nga niveau ya domaine oyo nasalaki ya medecine. Eh, ekomi na amour nga akitisi nga niveau nga nakomi na nga zoba ye ya bolingo dadi mavunguvungule. Xavier Nzala Lemba ya Dorcas Mwilu Josiane Baya Diwenge la figure angélique yo nde niveau na nga Giga Fikipo yo nde goût na nga mobali ya kase wana ke après na ye susu Tourne nga na bolingo Berado papa na Messi Trésor Mpembele Giresse MC Mundele Fader Mabula mobali ya Libinza Kaiser Deli yo nde goût na nga Giga Fikipo yo nde niveau na nga mobali ya tase mama na chanson. Naleli nayebi que na poto ba Berado Bizamunda bagangi mpe baza ya kosepela ya mati d'école ekosala bino ndenge nini lorsque bokoyemba na bacamarade ya président na bino oyo bayemba na ye nayebi te est-ce batutanisi yo mpe déjà na JDT Mulopwe? To na nzembo JDT Mulopwe bayembaki nasala vocal mo na kati wana bayembi na Jésus de Nuance. Nalobaki kolinga lisusu te Jésus de Nuance bayembi wana na biso eza sikonga na ye nango na suka kozanga mbongo ekimisaka nzela ya moto nyongo ewumeli po peut-être akoki kosambwisa yo na logique iyo nde ebongaki kodevoir nga bolingo no na bozoba ya bolingo iyo nde oemilie nga ladi galvanda ya diva toshamvungi le boursier soki nayokaka Blanchard etus apekisaki ngai mokolo nalalaka libanda nakufela bacaresse na batinela molili awa mpe bakuzu moins cher baflate etula kaka ba bizu ya Gabi Mbuta mwana muzombo na Dublin Arnaud Mwanga Dadi Mavungu Vungule Ambrose Japon de Luxembourg Christian Bompate Paris Gimbi Vito donc na yango. Ya Dadi Mavungu Vungule, je te salue aussi parce que biso awa tozalaka hein? So na jet set bozala nde nini mpo bavoi na bino yango ezalaka nde boye ya mati oyemba okale te mais bandeko na bino mosusu nayebi te. Banani bayembaka omoni banani c'est jour na ye ntango soki eza bien te kokola ba caprice nango okocrache mais eza te osali forcément tokomi na note ocrache wana c'est que voix elamuki bien te journée wana soit todiskutaki to mama Léopard na butu mama Vita yimana mpe elalaka te ezalaka wana na biso yango nalinga otala su match na bato te nango otala nga mo private mpo naganga bawonga mo tant totala bato azokritike jour nga nakomi discute ekomi discute mati. Kokende boyoke na musique, vo eziki okoyeba problème oyo ye nango wana oyebisi baninga bakanaki. Donc voilà, donc vraiment, Papi Chesco, Papi Chesco akolanda biso, Papi Chesco akolanda biso na kati ya baLondres. Nde tosisi te. Secret voix eza pongi, faut ozwaka repos ebele. Secret voix yango, so oklamukaka ntongo makasi, ozoda na retard, sort nango kozwa ngo na podium mpo okutana makambo wana, donc ocrache, okale, okutana bapononga mpe movo eboti poso, ozoyemba, movo eza te, ondima te. Donc mpona nini oza na barepos te? Voix, ata joueur azota ballon, apesaka, esengaka mingi repos. Repos ekosala bolamuki mpenza 10, mpo ngai nga mpena na 10 heures, bato toloba libanda na nanga, ntango aopima libanda na voix, pression mpo misusu. Donc c'est ça, eza. Voilà, ba Olivier Vita na kati ya Paris bakolanda biso, Pichu Ngituka plus 1 na kati ya France akolanda, Mathilde Gol Bigat de Genève aza kolanda yo, Passion Muzingu na kati ya France akolanda yo, président Gabi de Londres, Kisangala de Luxembourg akolanda Mathi de Gol, Angèle Loué, mwana star, aza star. Donc Angèle Loué azalaka mwana ya mare Koloshengo. Angèle Loué. Kasi nga mpe kuna naza, namoni te motu mwa Luxembourg, nga nazaka moto ya bambanda, namoni te kote na nga amoureuse de Japon de Luxembourg. Vraiment. Aza wana, pardon, c'était parce que le salaire passe. Voilà, mama Jeanne Ndoki, mama Jeanne, Marie Jeanne Meshe Wandanda na Allemagne, Xavier Nzala Lemba ya Dorcas Mwindu, Papi Piri Para, Bernard Cavalli, donc Medmer ayototika biso, ya Imabaka na Milan, Julifano Ombembwa, papa na Jusa Jujuju, Jires MC Mundele, Zekio Soba Grec Noir, Jean-Paul Kalema na Noblesse 5 étoiles, Fader Mabula Mobala Libinza. Donc tant tokende wana, donc oyebi kake bato wana mpena bango bazalaka na biso kitoko, toza mpena ke dynastie. Nazobeta sete, soki nzembo nayebi na Jésus de nyonso esimbi te, eza mauvais départ mpona voilà. Nzembo bapesi yo na orchestre, eza te nde ebeta yango na famille na bino, ke bandeko no babeta yango, bapili yo babeta yango, babeta yango mpena ntango oza mpe te, mona vai na bar mo, ozosenga nde nzembo. Mwa nzembo wana. Asenga yango te, akosenga yango te, mpe kolinga ye baproblème na feti nanga tie nzembo oyo, ye moko amoyeke ndenge ozala desi, asenga yango te, asenga ye nawera, ozo comprendre? Dani na biso, papa pasteur motema ya mama Mabia asepelaka na voix na, alobi Dani Timanga, j'aime cet artiste. Merci beaucoup, Dani Timanga. Donc faut opesaka bayo banelka mavembo, baChristian Vangu, faut bazala fier ntango balotie nzembo ya pire vie na ye, mpe nzembo ya motu na ye, bato bazokumisa ngo, ye aza fier, azoa wana motu na ngai wana, vie. Toliaka na ye, tomelaka na ye. Eza teke nde motu ntango batie bazocritiquer, moya bima soki eye motu no eza tambelami kaka, faut pas voilà défaut de charge. Vraiment, on est toujours avec l'artiste Toko Kenda, lentement, doucement, à la fin de notre émission. À cœur ouvert, dans cette émission, Mathilde École, on la caméra na biso bien. Biso na chaîne na biso, Maman Mabi alobaka, moto nyonso alekaka fo aloba mwa eloko. Mathilde École sikoyo alingi aloba mwa eloko na kati ya émission Ko Angola, na cœur ouvert. Mathilde École, Ferre Gola, il t'inspire quoi? Inspiranga bonne vie, inspiranga bonne vie. Donc nga naya na savoir, nakota na mouvement, nasala orchestre, acceptanga na orchestre na ye na baqualité nyonso na ya malamu ya mabe, acceptanga, apesanga chance ya koyeba bato badécouvrir, sikoyo nakoma koenvie kaka bongo. Mati d'école akoloba kaka eloko, Ferre Gola earriva mpe asilikela Mati d'école en pleine répétition. Non. Depuis tobandana, eza hypocrisie te, bato basilikelaka biso kuna bazali, mais Jésus de nyonso na batombola bwa bakandaki Nzambe na likolo azolokanga soki nakosi, nazokosa bato bayakanga na importance kaka non, azokumisa kote ya leader na bango clair, ezala baninga balongwa, botuna bango. Jésus de nuance amatiseli yo voix, akoyebi biso clair, mais doucement, alors je travaille bien te, osali mabe, c'est comme ça ya matelo voix. Non, banda na ya mouvement wana depuis 2005, les marquis de Beau Garçon. Jésus Minos akoti Quartier Latin, tomati, tobandi groupe Ferre Gola, po bato babengaka orchestre na biso Jet Set. Voilà. Eza kombo ya orchestre na biso, eza kombo bato babengaka biso. Voilà. Mais kombo ya orchestre na groupe Ferre Gola. Banda tobanda groupe Ferre Gola depuis 2006 ti lelo, Jésus de Minos na atombolelaka voix te, apeli, aosilika, asilikaka, aza motu, puisque place bato bavandi, kande kozanga te, esengo kozanga te, baproblème ekozanga te. Mais na haute voix azoloba na musicien tenant, nayoka te musicien balobele bongo, vraiment ayebisanga, ayebisanga. À cœur ouvert toujours, Mathy Decole, c'est vrai, lorsque Mathy Decole akufelaka mama, Ferre Gola, Jésus de Nuance apesa ye 1500 $. Sekele. Eh, Mathy. Sekele. Te, nalobi kaka azoloba eloko. Bon, Jésus de Nuance aekolaka biso na ntango ya mpasi mpe ntango ya bisengo. Soki obali Blaise Créateur, ntango obali awa. Akufeli mwana. Akufeli mwana. Mes condoléances. Condoléances na nga na Blaise Créateur, soit fort mon frère, eza mpasi okokufela ko mama na age oyo tolukaka, esala mpasi pene mwana te. Mwana mpe ya bebe yango eza misika ndenge aza na bolingo na mwana ye, mwana atiki biso. Donc désolé vraiment mon frère, donc ezala makasi, sont des choses qui arrivent. Nzambe moto apesaka mpe kamta lobaka moto bandango kala koyoka makambo moyo Nzambe apesaka, yebi kokoka te, ozosupporte, mais okoda ye te, okocontinue vie, ozocontinue vie. Donc Nzambe azala na yo, yeba kozala makasi mon frère. Donc okweli yo vraiment, toza nango motema ensemble quoi, donc. Mathy Decole, malgré tokoma okoma na suka, message na yo na Bagaulois na Bagauloise nyonso bakolanda yo, okoki koloba na bango nini? Et puis basalutation na yo, et puis numéro ya contact na yo na bao bakosepela kocontacte yo, et puis voilà. Bao bakosepela kocontacte nga, numéro na nga contact eza +243 81 24 78 695. Bato balingi belle voix ya Mathy Decole, esala yo oyemba ye mwa solo vocal na kati, numéro yango wana +243 81 24 78 695. Donc Bagaulois, Bagauloise, Bagladiator. Voilà, Bagladiator. Donc nayebi eloko na kopesa bino te, nakopesa bino kaka merci na basoutien na bino envers biso bamusicien ya Jésus de Nuance. Donc eloko ya kozongisela bino eza kaka confiance, mpo todecevoir bino te. So tozodecevoir bino, vraiment tozosala bino mabe, mpo bozosoutenir biso na niveau moko nayebi nde nakoexplike te, ozo comprendre, na niveau nayebi nakoexplike te. Les seuls bafani nakomomona, nayebi te ya bavele ya le roi de la forêt, mpona mpona Jésus de Nuance nde bavandaka na maison mère, nayebi te orchestre nini, mpo ya biso nazomona baapport moko ezoyaka, donc nazoyeba te. Donc naza flatté vraiment. Donc merci na Bagaulois, Bagauloise, Bagladiator, merci na bino. Et puis les Gaulois na Lualaba, les Gaulois na de Lualaba, y compris honorable Kuchi Chomba. Honorable. Honorable Kuchi Chomba, donc bambote ebele, Kuchi Chomba Lualaba, donc bambote ebele esika azali. Donc Mathy Decole naza na cœur ouvert, donc tokotika te, tokontinue koselekisa bino ndenge ezalaka. Abosaki te nango evandisa. Voilà, vandisa bango, bato na yo. Ya Jenikola, donc na Jésus Nuance, mama Marie Makiesi, nabosaki te mama Fanta Fofana, donc mama Jean Ndoki, Maison Makambo Movie, Nanu Muzinga Movie, Akim Mpe Balem na Liège, Biezo la London, président Ignace Kayiki, Charlie Lubadin, États-Unis d'Amérique, frère Enoch Wapapa, donc Babote Bele, Kofi Panda, Freddy Kitenge, Fena Madola Nzimbu, Dadi de la Mwa Nkolo Pango, Dadi Akuza, mais c'est 75 puissance, Adolou, Clara de Bruxelles, Tonton Lubikila Manziale, Tonton Moutouna Transport, Trésor Moulanka, Yeget Labele, Momo Kefu, Ibimbo Djuzoko Inende, Atem Get Sans Père, Homme Vrai, Docteur Bamos, Babila la Brazzaville, Dadi Badive Gaz na Gaz, na Turquie, Junior Mazono, Tosha Mvungi le Boursier, Dola Nzimbu, et puis na Ikoto, Salon GGK na Noisiel, Salon GGK, New Look, Coiffure, na Noisiel. Donc PDG Mitela Bavuzi ya RD Congo Transit, nabosani te Christian Kofi Poto na Poto, Serge Mokoki Maneke d'Orléans, Sandra Marie Antonio, honorable Kuchi Chomba Lualaba. Donc bamoto ebele esika bazali, donc voilà. Voilà, le plaisir est pour moi de recevoir aujourd'hui pour vous l'artiste, hein, balobi Mathy Decole oyo tozwaki ntango ya kobeta na ye lisolo. Na kati ya chaîne na bino Mabiya Star, balobi parce que tokotaki jet set, boyoki deja lisolo tobeti ya Dynastie. Ndenge nini bozwi deja bilengi ya Dynastie? Christopher Songo, mwana mobali oyo azangaka eloko te na kati ya Londres, mon vieux, merci toujours pour le geste, parce que balobi ah, Christopher Songo na Mabiya Star asololaka bien. Nalakisi yo mpe vieux na biso Machi d'école. Je crois, quant à moi, nakopesaka merci na mama Mabia. Balobi mwasi mpo ongela bien, ozala bien na kati ya Londres wana, papa Lula oyo le premier ti le 30, balobi salon eza kaka moko, salon Airstule, hein, bisika oyo bamama bazalaka bien, et surtout à notre daddy papa pasteur, je te salue. Ya Mati, tokomi na suka na olinga otikela o micro osepelisa bafanatike nyonso ya Mabiya Star, et puis bagaulois nyonso na bagauloise na bagladiator, et puis na baamoureux nyonso ya Ferre Gola, baamoureux ya bonne musique. Ya Mati, na olinga na eloko kosala, okotiselanga kaka mama Mabiya Star kolo eloko na kati ya Londres, oyebisa lisusu bato basabone na chaîne na biso Mabiya Star TV, esalanga. Ouais, kitoko trop. Mama Mabiya Star, nabosani te Rigo Diamant Noir, Rigo Diamant Noir pene ya Nel Kamavembo, hein, Everis Dallas, Everi Dallas quoi, bambote ebele na Vision Plus, na salon Vision Plus ya Nel Kamavembo. Donc na accident to préféra kobukana keliwa, s'abonner na Mabiya TV, hey, mama Mabiya, Mabiya Star, oh, na London, hey. Na accident to préféra kobukana keliwa, oh. To koboyana te, mapasa babotama elongo na histoire ya love, bakabwana moto na nzela oyo ya ye. Fredi Mayele, Switzerland, baloba imbwaka baka te, baza na raison, mpo elengi ye ayokaka ntango aza na mokuwa na ye. Pichu Miezi, Sami Ntiama, tonton Mignon, oyeba nazali litoi valer nanga tempa kotobola te o noki nakoya kozanga koyoka ba je t'aime na yo ya Landry Bisidi, Jean-Paul Kalema, Kalebelola Mwakano, Kofi Panda, Fredi Kitenge, Christian Lukoki Poto, Serge Lukoki Mannequin d'Orléans, Berado Prince, maya miso etangi ekokauka te, mvula ntango enokaka ekolakaka te, lokola maya miso adola nzimbo eza lokola Yanika Yenga, la monnaie invisible, JCT Danga, meme alula matiti kasi azalaka mpe na ekila oyo soki ameki kolia ebo. Koboma mwene bosi alanga ye, mama nalembi libala o oyo somo, papa na lavi ya Gari Migele, Bienveni Kialanda, Kile Maindu, mannequin de Paris. Ma chaîne Pénalité, nakoleka nanga na chaîne Mabia Star TV, nakoleka nanga na chaîne Mabia Star TV, la chaîne Mabia TV. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed, because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free, because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service.